booooototregrave bokoto bokoto bandeko na nga bokoto bokoto tosolola na ma mbangumbangu mwa quelque minite oyo napesi epai ya mboto epaie ya steve manngwen apesi yo mboto epaie ya lorasokoko losako bandeko bokoto bokoto mbangumbangu tomeke mpe kodevelope

po ndeko na biso asala erreur wana na ndenge nauti kolanda ye ntk soki na biso wana bande ko merci mingi terese nini boye eza wabata, kisanga, nilu, wabani, ni donc na kosala yango eza mokuse makasi cas pour na sauver ndeko parce que soki tofandi kim merci mingi na mama oyo auti kobenganga na france mpo nakolamusa ngai mpe parcke nalingaki namonanao bapreve ya baimage oyo mpo nameka kolamusa na bandeko na ngai merci mingi na, na bandeko tu oyo bokti t mama ekuu aio boobopetiteser nangarpe apsi yo botokendawapi bandeko bbokɔta mbangu antuka

sij e e ezali ndeko bapartage e nazosenga na ndeko oyo ayebi ndeo na biso oyo nalingi natinda message bofaire partager message oyo ax de deobo ezali oyo ya médecin oyo je pense e eh, ye aza moto oyo atruve kisi ya coronavirus na madagascar nauti kolanda epai ya emission naauti kosala na colabo oyo ya marius munga oyo baza kosala tobaprose ndeko wana na libulu akende kokufa ndeko, ndeko na biso ya médecin oyo oza na madagascar oyo nalandi baimage na yo entoucas félicitation mingi na exploit oyo osali

azokende na libulu akokufa ndeko na nga kokende te aparema ntango ndeko wana oyo ya médecine ndeko na biso oyo atrouve kisi ya corona virus tilombo akoti naye na ontact ye moko ndeko wana azoloba akoti na kontact na ye de faço azonga kongo no eza erreur grave ndeko kokende te kokende te pourkui paseke namoni olobi ke baconditio oyo opesi ezali basecirize yo ndeko tilombo akosecirise yo te aza na capacité ya kosecurise yo te kokende kongo te ndeko na ngai ya médecin oyo oza na madagascar oyo otrouve kisi oyo ya, ya coronavirus ndeko kokende te pour le moment okongo inapa inyapa in letat letat kongole n existe pas ezali na etat oyo eza wana mpo na koexterminer ba intellectuel kongole bagenie kongole batalentueux kongolei kokende te ndeko na ngai soki motu azwi message oyo atinda ndeko m... oyo ya madagascar oyo ya médecin oyo yatrouve kisi ya coronavirus kokende te parceque okokende okwea na libulu ya mabe ya mabe pourquoi parceqe tilombo dejà azali pro vaccin tilombo aza pro vaccin E vaccin deja ezali mbongo ba e ya baamericain ilf vaccin etekama tango bakomonake yo oyei na propositio ya eloko koya kokase produit na bango ya bavaccin bakoboma yo ndeko bako na ngai aobomao na masasi te yo moko osi olobi nalandaki olobi basi baampoisone soki t fs sok kokende na kongo te nayoki olobike tilombo arasure yo e okozala secirize bapesi oyo memi lese passe okende kongo ndeko ko na ngai okozanga meme identité ya kobima nayango na kongo okokende na ba batuka monusco banini kosenga baprotege baoprotege oyo te mpo ozokende kosala defi na ba o, oms baamericain banini okozala sacrifie co ndeko na ngai oyo ayoki message oyo bopartage yango maximum partage e comepar ndeko na biso ya médecin oyo atrouve kisi ya coronavirus na madagascar akende te alobi auti kosola na tilombo azwi mmlesea tilomo azotinama moye bazwa ye akende ndeko na ngai bakoboma yo parceque dejà voi oyo oza na yngo eza contre bamultinationale e ekozala occasion ya bautiliser ba guvenementya congo baboma yo ndeko kokende te ndeko na ngai ya medecin kosala orgel pamba te ya intelligence na yo toyebi terain oyo ozokende ezali ya bazabolo soki oyoki message oyo ndeko na ngaindeko na biso ya medecin wana oaieste nationaliste africaniste alingi naye makambo ya mindele mingi te mei tilombo aza élema dangerex mpo na kosacrifie tousek oyo eza contre lbaprodui ba intere ya mindele aafilicaniste mingi bakufaka yebaki ndeko na ngai soki okei oyoki biso te tuva regreter okozala meme na moya ya kobima te okozala a moaya ya kobima te tisera sécurise protege e okokoma na prison asiel ouverte okobimaka lisus te ndeko kokende te bamaroush oyo osali na bango bamission de oabo ndeko oyo ozwi emission oyo partage naosala yango ya mokuse po ekende na ba whatsapp bopartage maximum antuka ekende pandeko na biso aza mayele makasi azwi kisi oyo oh, ntango azwi kisi ya coronavirus omoni ke mindele tu batelemeli madagascar mindele tu batelemeli madagascar baboyi kisia eputa kiswa kisi wana ebikisi coronavirus yango nasenga ndeko na ngai so kolinga kongo partage de faon message wana ekomela ndeko na biso ya médecin oyo aza na madagascar akende te bakoboma ye place oyo bamoyembe wana docter moyembe aza wana n scro Mais c'est au hasard déjà la carte qui apparaît à bah américain pour bah vaccin et il a mboka wala bah ko sacrifier yo. Donc message au nazanango, il est après pour tenir de la bande conabiso, bo bo épisan de quoi là l'andaté, au bah routine langa à à vio bah protéger. Félix n'a pas le pouvoir de te protéger, il n'a pas le pouvoir. Le Congo est occupé. saveti soki okei okay yebake oke okay na minɔko ya bangando ya barwandais barwandais balingaka te bbato ya kongo ya mayele balingaka te surtout omoaza associe na baamericain parapore ya makambo oyo ya bavirusi oyo bakoboma yo ba ndeko na biso fanda na madagascar place oyo bandimi produit oyo osali bakosecirize yo ma soki olongwe en deor ya pays wana tisera si sacrifie po meme na belgique na france

kotia orgey te ndeko na ngai kokende kongo te kongo ezali place baza pres ya vaccin basibalie 138 mili0 soki oke kuna oza antivaccin bokoyokana na bango te likambo ya mibale nazolobela bataliban -ba batali mbwa batalimbwa ba etat de droit na bino soki mobali asali mbeba epie bino pouvoir ya kokendo kanga na mwasi na ye cea létat de droit linfraction iteindividuelle porkui bokangi mwasi ya mwana semi bokangi mwasi ya mwana semi asali nini boyimilierye asali nini probleme eza ya mobali eza ya mwasi te boyimilie mwasi wana asali nini état de droit na bino bozomie moisi na asali nini problème eza individuel mota asala badéclaration cest moina seme eh bozomona même que ce monsieur ilest malade moina ecst un fou mais boke una bosilisele bachargr na bachargèr ya masase mas vous ne vorape ue vous avez un problème avec un fou c'est pourqoi voudi e vousêtesa deo Parce que un, un homme normal comme on a commandé déjà que avec ces messieurs il est déjà fou. Il faut remettre un hôpital monnassem. Mais tant là vous vous êtes comporté comme vous êtes des fous. Vous avez vous vous êtes comporté comme des fous aussi comme monnassem. Bon Betty Batouba Masasi, bon Bomby Batou, bon Kangui moi c'est monnassem, bon humilié. pourquoi c'est ça l'état de droit? Bien moi quand vous dites ces messieurs monnassem, ils sont fous. badeclaration na ye bozomona teke semesieur fo kozwa yebi bo omns -bo -bo bozwa responsabilite akoloba fot boswgnye stin congolais boke kuna alakisaka bino bandia bandiayango ebeti bandika yango ebeti boni batalimbwa boza motema mabe boye makasi na bino kaka na bafaible boutaki ko akolobela biso ake epai arouberwa d mi -mili militaire na kati ya lopango osa biso imae ya epaiya rbera eza ro e wapi oyo e e ro e felix aza kotravalye mikolo oyo bomoni yake epai ya e rubera ro bakangi 2 mili militare bolakisa biso na ba arme oyo bozwi e bo bo si bo na gombe eza wapi bavantirier baescro bafarcer batalimbwi bozokosi ya batu bokanisi baomoni ya image ya mwana semi bolakisi mbangwa Il m'a jamais menacé, mon pote. La qui s'y manque. entre les êtes... qu'on fait ça. Besoin fait ça. Oh, il faut respecter les femmes. Me talent n'est pas humilié moi, c'est menacé. Mais à sali bin onime. L'infraction est individuelle. Les problèmes c'est son mari, c'est pas sa femme. Pourquoi beaucoup quand moi si naïe, humilier humilié, comme vous posez ma question? Mais besoin malade, même âgé, menacé, mais beaucoup même à brutalement négro, même mieux négro. Moi, je ne suis pas pour Manasem parce qu'il a des déclarations un peu régionalistes ou quoi ça. Moi, je m'en fous avec Manasem. Mais problème, est il faut regarder à l'âge aussi de Manasem. Fakoma, vous britaliser vous il faut Est-ce que vous avez le même âge à mouton, vous faut brutaliser Après, plein peuple congolais, vous bête bêter la batanga Combien de dégâts vous talib ou à la limite bosi bomona britalité ya ndenge wana oyo bake kosala epa mwanasemi biso tozal contre mwanasemi mpona badéclaration naye wana ya kolobakebakongo ekatanaekoma soki nini tozal contre wana mai kongole ceta kongolei ai soki boyoka ba revendication naye sequa azo revendiqueni f te

ba beaucoup bokolu ka ba tribi mon sous parce que trop c'est trop ceux qui toujours tangabino te lesontala que toza ko protéger ma baie bande ko nabisha ba vous a ma bé. parce que fait de protéger automatiquement ma tribalisme non ceux qui toujours bino toza encourager ma baie tala ba mon sous on a mon ba ba tie ko ba tie tie pas yany ni ya moïse soki traître pour comment vous bin ba talimboa pourquoi boza ba traître na niveau haut yoocanadatbabonesnazalak nayango yang anabolibiangiezalmesa moke bopartage mpo ekende pa, so pa ndeko euh, na biso oyo ya médecin oyo auti kozwkisi ya maladi ya nini yacoronavrus cetkongolais oyo aza na madagascarbortaeomeaeande teaende te boumilier mwasi ya mwana seme escee bozabateke moto mpe soki age ezopusana pe mayele ezokimae boke bo, kopie na sak ya fufu etat de droit de voler etat de droit yangowaa policier oke ok, kopie na sac ya fufu oyo toza na etat de droit cesa etat de voler de tricher Tokotique et la binoté, on va vous combattre. Merci Ming.